Biso banso tozali ya kobongama mpo ete toyoka toli na yo oyo ekolendisa kondima na biso na bandimi ya sika tobomba tosala mpo tozwa lobiko. Yango wana topesi maloba epai ya mama mpo ete akoka kolendisa biso bana ba ye. Merci mama. Lelo bandimi ya sika oyo baye kopesa maboko na Tata Molimo Mosantu mpo ete lingomba etongama, bango oyo sika baye, totondisami sika na posa mpo na koyoka liloba na yo mama. Tobondela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Nzambe na ngai, maloba ezangi biso. Lelo ezali mokolo monene mpe ya esengo. Bana na yo basili kobotama lelo. La famille s'agrandir, Nzambe na ngai, topesi yo merci. Mpo mosala ezali monene, basali bazali moke. Pesa bana no makasi. Mpo nzela oyo ezali nzela moko ya pasi. Mosala ya pasi bapesi yango na bana ya bato mpo ete bamonela yango pasi. Ntango ekoki, Nzambe na ngai, yaka koteya biso. Mpo Satana atiki bana no ya bilembo te, me tozali na bobangi te. Zala na biso kobanda ntango oyo ti ntango ekoya, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, Kinshasa oye! Bandimi ya sika oye! Bana babotami lelo oye! Tata Molimo Santo oye! Tata Molimo Santo oye! Tata Molimo Santo oye! Ya solo, batata na bamama, biso banso tozalaki awa, tolandi mateyi oyo bateyi. Tika tobomba mpe tosalela mpo mokolo ya suka tozwa kobikisama. Na bino baye boye korejoindre biso na mosala oyo ya pasi tozali na yango, ya solo, l'église kimbanguiste ezali église moko ya kitoko, pamba te tovandi na Nzambe, tokoliaka na Nzambe. Ozali na problème, meme epai ya Nzambe na yo, okozwa réponse. Ya biso tokozelaka te. Eske tokondimaka yango ke tovandi na Nzambe? Bandimi ya sika oye! Bandimi ya kala oye! Ya solo, mateya ekosilaka te. Meme biso bato tokota kala, nga nazalaki baptisé na 1961, me mokolo bakoyambaka biso bana nango, bayambi bino lelo, bozali lokola bouti kobotama. Mwana soki abotami azalaka na masumu? Ndenge bofandi wana lelo, bape bino bozali na tache moko ata moke te. Bolata elamba wana ezangi tache ti suka na molongo. Ya solo, ezali facile te na période oyo tozali kotraverse. Mokili eningani. Boye korejoindre biso, biso tozali na chance monene, tovandi na Nzambe. Nzambe azali kokebisa biso ntango nyonso. Ndenge tokomonaka na Poto, soki tozali kotambola na nzela, tomonaka baradar. Soki voiture wana balobi to mituka balobi botambola 90 à l'heure, yo soki olekisi kaka moke, yakangi yo foto. Moyen owangana ezali te. Mokolo wana okovanda na ndako, omoni kaka facture ekomeli yo. Me ntango nini ngai natosaki te? Wana ezali mayele ya moto, me Nzambe ya solo moto apesi yango. Moyen owangana ezali te. Pamba te ya facture ntango ekoya na foto na yo, na marque ya voiture na yo, na chauffeur oza na kati, okoyo wanga na ndenge nini? Bongo Nzambe oyo asali biso, Nzambe alobi tosala moto na lolenge na biso. Donc moto azali Nzambe, me tokomiyebaka na biso te. Tobotama na mayele oyo ya Tata Nzambe, kasi ntango toye na mokili tobebisi yango. Nzambe alongoli eloko wana atiaki biso. Kimbanguisme oye! Me lelo mposa ya Nzambe, alingi kozongisa eloko wana, mpo Nzambe alobi akosala eloko moko na mokili banda la première génération ti na moi mwa lelo. Biso tozali quatrième, akosala lisusu cinquième génération te. Biso bato ya suka, likambo wana ya monene kosalema na période oyo ya yo na ngai. Batata na bamama, eske tokondimaka yango? Eske tozali na bobangi ya Nzambe? Bakolobaka na biso: "La crainte de Dieu est le commencement de la sagesse." Bobangi ya Nzambe ezali ebandeli ya mayele. Balobi toluka liboso bokonzi bwa likolo. Eske tokolukaka yango ya solo? Nzambe alobi ya se ya biso, ya likolo ya banani? Ya biso. Ya likolo na ya se ya biso. Pamba te Kimbangu azali mvwama. Yango ayaki mpo abimisa motu mwindu na libulu oyo tozalaki, na bowumbu oyo tozalaki. Posa na ye, motu mwindu asepela, a reprendre la première place oyo azalaki. Yango wana, batata na bamama, lingomba na biso, bino bato boye korejoindre biso, eza lingomba moko ya kitoko mpe ya esengo. Kasi nde mibeko eza kokesanisa biso na bamosusu. Biso totiaka accent na mibeko, les 10 commandements. Hormis les 10 commandements, les 12 préceptes, les interdits, makambo ebele. Me eza na yango mpasi te soki olandi yango. Batata na bamama, toza na besoin ya koenvier bato mosusu te, mpo biso nde tofandi na Nzambe Tata Molimo Santo ye. Bandimi ya sika oye! Ya solo, bandimi ya sika, nayebi ke mingi bowuti na bagroupe de prière bipai na bipai. Me soki boye kosukisa awa, pamba te likambo ezali, eza boye te, eh? Likambo ezali oyo ememi bino boyeli na esika oyo. Tozali kokende, mokili yango ezozonga nsima te. Ndenge na kolobaka ntango nyonso, basurprise ezali ebele. Totala bipai tozali kokende, bipai tozali kokende, mama, na likambo ezali kozela biso. Na bandi bozwaki malongi, bozalaki bien encadré na batata ndongi, bolandi mateya nyonso tu mpano koma kimbanguiste. Babengi biso bakimbanguiste, tozali bakimbangu en miniature. Toza na nkombo ya tata na biso. Ndenge tolati boye, soki tobimi na balabala, tala bakimbanguiste. Donc bana ya Kimbangu. Me Kimbangu azali non violent, azali kosenga biso totika mabe, tosala malamu, pamba te alingi aningisa mokili. Me asengi yo na ngai topesa ye maboko. Me biso tozali bato, topesa Nzambe maboko, me tokopesa ye maboko na bolingo, mibeko, misala. Totambola kaka na solo. Kuna tozali kokende, makambo ezali kozela biso, makambo minene. Mokili yango tokotala ndenge yango ekozalela, tokokamwa. Me tokokokamwa te, parce que tozalaki averti, basi bayebisaki biso nyonso. Tokokamwa eloko moko te na bouleversement oyo ezali kosalema na mokili. Tozali komona yango, tozali kokamwa eloko te. Yango wana tokota na distraction ya Satana te. Ndenge nyoka akosaki Adam, aye kokosa mama Eve, mama Eve ale akosi Adam, babebisaki. Me Nzambe alingi kozongisa biso na première place oyo biso tozalaki. Mondele asasepeli, asazwaki un quart, trois quart eza ya banani? Kinshasa oye! nayebaki mbala suka nalobaki awa, nandimaki te ke nakozonga. Ngai nayebi kaka peut-être l'année prochaine. Mais ndenge mundele aloba, l'homme propose, Dieu dispose. Ye kaka moto alaka maître na biso. Tolinga tolinga te, yo olingi kosala boye, ye soki aboyi, asali na ndenge oyo ya ye, pamba te tozali bana na ye. Yango wana, bana na ngai, boye korejoindre biso, totondisami na esengo. Mama soki aboti na ndako mwana mosusu aye, ezalaka esengo to esengo te? Biso mpe totondisami na esengo ndenge boye korejoindre biso. Botala kaka ndenge biso tozali kotambola. Ya mabe bocopier te, mais ya kitoko bozwa. Ndenge biso tokela mikili oyo ya bapaya, balobaka na biso ntango nyonso ya kitoko nde tomema awa, ya mabe totika yango kuna. Yango wana, mingi ya koloba eza te, mpo ntango na biso eke mosika. Sinon te, na féliciter bino, boponi nzela ya kitoko. Moto akosa bino te, pamba te Satana akomi kokosa bato. Yo mpe soki omoni mpasi eleki, nake na ngai epai ya mama Bikudi, nake na ngai kuna, mpo awa mpasi esi eleki. Mpasi eleki te. Soki osengi, yeba ndenge okosengela tata na yo. Soki osengi, zala na patience, mpo Nzambe akokosaka te. Tosengaka kaka na solo, pamba te ozosala mabe, ozali kosenga. Nzambe mpe aza lokola batata na kati na ndako. Tata tie mobeko ne kati na ndako. Mpo na kosukisa maloba na ngai, tata alobi: "Bana na nga, soki tokomi 20 heures, bino nyonso bokoti na ndako. Nalingi te moko azala libanda, mpo mokili yango eza malamu te." Apesi instruction mpo na ndako na ye. Papa, toyoki, merci. Tokomi 20 heures, ye okoti na ndako te. 21 heures, 22 heures, 23 heures, na ndako motema ekomi mpasi, mwana nano akoti te. Baparent bakomi inquiet, yo ozokota na ndako te. Ntango koya: "Papa, excuse, nazalaki boye boye." Opesi explication na yo. Ntango opesi explication, lobi obandeli, lobi kuna soki olobi: "Papa, namonaki elamba moko kitoko, sombela ngai yango." Tata kosomba mpona nini? Ozangi botosi. Eza boye te ya bongo? Nzambe oyo asali biso son image ya sa ressemblance, moto azali Nzambe. Nzambe alobi tosala te, biso tosali kaka. Mais après: "Ah, Nzambe na nga, ozopesanga te mpo na nini? Oyo kutu bayebi yo te, opesaka bango." Mais bango nde bayebi ye te. Bainstruction eza kati na ndako na biso, bango kuna bayebi yango te. Mais yo na nga toyebi ke tata na biso alingaka boye te, mais ozosala quand même. Mais tata kosilikela yo, pamba te yo ozali mwana ya ndako. Tata azali koteya biso butu moi. Papa Simoki Mbangu Kiangani azali koteya biso: tosala boye te, totika mabe, tosala malamu. Nzambe alingi asala likambo nano esalema na mokili te. Likambo yango ezalaka nini? Mémorial oye! Tokotonga to tokotonga te? Ekosila to ekosila te? Bon, bana babotami sika oye lelo, bino nyonso tuko boya kopesa mbongo nsinsani. Toyokani e? Ya kala tokopesa, ya sika mpe tokosala nini? Pamba te fo totonga Yelusaleme ya sika, epai Tata Nzambe Nkolo Yesu na nani bisika bango bavandi. Ya solo, mingi ya koloba ezali, kasi tozala nde na esengo mpo lingomba oyo ya Tata Molimo Santu, ekeke ya suka nde yango. Kuna tozali kokende, makambo ya mpasi na ya kitoko ezali kozela biso. Mais biso tolingi tomona nini? Ya kitoko. Ya kitoko e? Ingeta. Oyo bateyi biso, tobomba mpe tosalela, po ete mokolo ya suka tozwa kobikisama. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Maboko na betela makasi, bandimi ya sika ye. Tosalela, totonda mabombami ya minene oyo mama conseiller direct ya tata mokonzi wa bule apesi biso na mokolo mwa lelo. Tosalela yango na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Okombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu.